Napesi mbote na bandeko nyonso oyo tolandaka reflexion pe mbote epai ya bakambi ya reflexion. Naye ko repondre motuna question na biso ya semaine romance eza nini? Osalaka nini po ozala romantique? Romance eza amour tolingi mwasi to mobali oyo nyonso bokokoma kosala na bolingo na bino eza romance. Kozala romantique esengeli kozala na tendresse epai ya moto oyo olingaka, epai ya chéri na yo, koyeba kolengela ye, kozwa soin ya chéri na yo, ko respecter ye, consideration, koyeba kosolola, komikitisa, kolimbisa, kosenga pardon, kozala na ba langage ya bien devant moninga esalaka bien, kopesa ba cadeau, kosala ba surprise epai ya chéri na yo, koloba ba phrase wana amour oyo wana ba phrase wana ya maloba kitoko wana ata oza te soki avandi ye moko azokanisa ba don oyo osalaka ye ba jeu maloba kitoko wana olobelaka ye azomona kaka ndeti oza present mais oza te. Kobetisa chéri no mwa tour ya mboka esalaka pe bien boke ata na shopping boke kolia hamburger boke na restaurant boke mwa coin moko boye boke mela jus mwa tour moko susu ya mboka boye boke mela ata 5 glace ezalaka bongo mais na ba couple mosusu omona mwasi aza romantique mobali aza romantique te mobali aza romantique mwasi aza romantique te affection eza te me na bolingo esengaka mpe affection ezala eleka ebele mpo ti moto wana aza te osanti ke eloko moko ezangi kati na yo me soki affection eza te moto wana azala azala te mpa na yo eza kaka normal eza deja falia yo mobali obetisaka mwasi ata tour ya mboka te banda obala mwasi okomisa ye rideau ya ndako bolingo kutu ekoma bolingo ya basoso eza falia ata mwa lipapa oyo bie caleçon nano oyeli ata mwasi na yo te ata surprise moko nano otikala kosala ye te banda bolingana banda otya ye mpe okotisa ye na kati ya ndako na yo eza falia biso mpe basi misusu tokoka kosala mibali na biso ba surprise te tokoka kosala ba don te osomba ata cadeau ata mwa chemise oyo ya bien eh, chemise oyo nasepeli nango eh. Osombi mobali no oyeli ye te chéri opesi ye cadeau na ye tosala yango te ata mwa single oyo tosala yango te mobali aloba no lelo tobima ah naza kase ah tokebeta mwa tour ah bongo bana obosani ke bana bayaki kokuta bolingo na bino lo bino bolingo na bino ezala kaka ya kati ya ndako ya bondia soki ya bonjour bonsoir esukelaka wana yo mwasi bayela yo cadeau eh ofungola kaka boye eh ngai nalingi oyo te osombeli ngai yango mpo na nini nalingi na yango te nasepeli na ngai na yango te fale osenga ata merci mpo opesa moninga courage mbala nsima ayela yo lisusu eloko ya malamu koleka oyo ayaki na yango mbala liboso yo kutu obuda yango kaka na moma wana ke nalingi yango te surtout biso basi ya mangala bayelo kaka fleur eh. Ndenge obwakela yango Okasi bayeli yo bombi na kati ya ndako mais cadeau nyonso eza na valeur osepela osepela nango te bazwaka kaka basengaka kaka merci mpo courage moto wana lobi akoka kosala lisusu koleka me biso kutu te obudango obudango mpona nini otindaki ete asombela yo olingi no yango te eza deja fale donc kozala romantique esengeli ozala na tendresse kozala na maloba kitoko epa chéri na yo koyeba kosolola koyeba kozwa soin na ye. Na portugais tolobaka ko prestar atenção epa chéri na yo ti azosala eloko moko eh? Yo oza toujours nsima na ye kotuna osali boye lingi osala boye esalaka bien. Eza na ba couple mosusu oyo bazala na bango mpe romantique te. Banda na début ya bolingo na bango, mwasi abenga deja mobali na ye yaya, ya Jean, Jean, mobali mpe abengaka mwasi na ye Ana, surtout soki baboti ekomi kaka mama na nani oyo. Bango mibale eza na motu moko te asala ya moninga surprise, eza na motu te ayela ya moninga cadeau. Eza nango mabe te kobenga mwasi na yo na kombo, kobenga mobali no yaya, eza nango mabe te. Mais ekomaka mabe mpona biso basi misusu toya kobenga kaka mobali chéri soki toza na mposa tosenga eloko. Mobali mpe akoya kobenga kaka mwasi ne bebe soki aza na besoin eloko. Eza deya fali. Nga nazala na nga romantique po soki nakuti lipapa oyo namoni lipapa yango eza kitoko na makolo ya mobali na ngai esimba, nasombaka chemise, singlet, brochette, nasombaka. So mpe mokolo yango poche na ngai eza ya kovimba, nayaka ma chérie tokebeta tour. So mpe nabona yango oloba no verite, nayesaka naa na kope moko nayoka esalaka etika ngai. Soki andimi tokei, namemi mpe na coin moko epai nasepeli tovanda topasse journée. Lokola amelaka nasombeli mpe masanga na ye, nasombi mpe biloko ya kolia, toconviver heure ekoki tozongi ndako. Soki mpe tokobima te toza na biso na ndako, nake mpe nasombeli ye bière na ye napesi ye. Avant nalamba ata biloko biso nyonso tokolia, natuna ma chérie olia nini? Oyo ye akolinga kolia yango nga na kolamba. Soki nalambi biloko ya goût na nga, loba deja natunaki ye, a répondre nga deja. Ota mosusu lambaka oyo yo osepeli kolamba. Ntina olamba oyo nga nasepeli kolamba, fo nalamba eloko moko oyo ye mpe akosepela kolia. Nazwaka soin ya mobali na nga, nalengelaka mobali na nga. Donc ti aza na problème, ye aza liboso, nga naza nsima na ye. Nga na mobali na nga nalingaka na nga ba jeu te. Soki mpe kabimaki journée mobimba abenga te, nga nabengaka. Oyo akomeli nga message te, nga nakoma message nayeba position na ye. Na moment moko mpe malgré ezala nango ya chaque jour te, nayebaka mpe kokoma ba message oyo nayebi ke ekosepelisa matoyi na ye, ekosepelisa misu na ye, ekosepelisa motema na ye, ekosala ye bien. Nasala yango ba jeu, maloba kitoko, nasala yango kosenga pardon, kolimbisa ye. Naza motu moko nazalaka patient devant ye, nayebaka komikitisa, nayebaka kosolola, nayebaka kopesa conseil oyo ya bien ye akoki kosala na oyo ye akoki kosala te. Nazala mpe hypocrite te. Eloko wana soki nalingi yango te, nalobaka maki nalingi yango te. Ata naza na kanda na ye, bilamba na ye nasokolaka, natandi na singa ekauki na repasse, nalambeli ye mpe alie na ye. Mais eloko naboyaka soki naza na kanda nasolisa ye. Pona moment kanda mutu abimisaka maloba mosusu oyo ezalaka ya bien te, oyo ekoki ko choquer mutu. Alimbisi yo mais etikali ye tache na motema. Lokola ngai nalingaka choc te, nalingaka pe te nasala yango. Yango na preferaka ke soki kanda na ngai ekiti ale tokoki kosolola. Mais nalingaka nyonso ezala bien. Nazalaka pe hypocrite te. Eloko wana soki nalingi yango te, nalingi yango te. Soki pe nakosala te, nalobaki nakosala te. Nalingaka chéri na ngai azala ndenge ngai nalingi ye azala. Soki a concorde ça va, soki pe aboyi na ye na forçaka te. Mais nalingaka nyonso ezala bien. Esika toza sola parfum kitoko. Eza te basola ba parfum wana ezala basolo mabe wana na kati, non.